pouvoir ya ba parti politique ezalaka na maboko ya bakolo nango ngai mutu na créer bord nanga la création de l'IDPS ezalaki autour ya verte que bandeko boyo to créer moi bord na bisono ndenge to komi komona ba parti politique lelo bazo créer yango autour ya tumbaku wana mbo pesa na momu donc to ko créer moi bord moko bo to benga on peut combat IFC PSS ISNS n'est pas passé FC papa IDPS ba créer yango bongo nakosi na kati ya dictature ya makasi ya Mobutu Sese Seko kukumbendo dans sa banque que son nom repose moral awa toza na parade politique ya ba combattant IDPS bote général parade politique pona ko mobiliser peuple congolais ko yebisa bango oyo mboka eza nango bosenga touti musika 37 ans de bitumba ngo mes chers amis 37 ans tolinga kitoka mata bitumba to pesa machombe au parti politique na ye moko chers combattants élection et salamaka le 31 décembre bote si je ne me trompe le 30 décembre maintenant baponaki candidat na bango ya élection o babengaki candidat commun na le 11 novembre, c'est-à-dire un mois avant tokende élection. Bote. Wana bango nyonso, même Fayulu yebisaka batuke, même aux élections, même tant que tokopona candidat, na kopona ndeko na ngai Félix. Chers combattants, oli kambonini ya kokamobu. Tant que solo bawana Félix déjà a devancé là qui bango déjà na diplomatie. Tango ya zo matazo kitazo sa la diplomatie. Bango babanda ko lobanini. Ngonga ya ko préparer parti politique na yo komika bitambola mpiko. Non, to banda ko yebisa bango le pouvoir ne se gagne pas. Le pouvoir se négocie. Oko gagner na yo. Mais ceux qui monde extérieur balingi yote kabucha. Nakosi. Ndeko mon cher combattant, le président oye tozana elelo ya mboka Fachi Beton à l'époque azaka président IDPS en même temps azamutu o beta diplomatie na façon ko sakana te. Ndeko mon cher combattant, diplomatie na ye wana yangwana nde memeli biso makambo ya bien. Aza grand diplomate à tel point que même temps aza président de la République démocratique du Congo. Bozo mone bisika nyonso zo kende même mundela zo azotinde kamuni longo na natala moto azoya salama ya l'aise wazoya za Fachi Beton ya ngwari tozoya bisabatu bas viva tala lala na opongia biso to beti 37 ans de combat 37 ans de gaz là lacrymogène 37 ans ya koboma 37 ans ya kobetama 37 ans ya nzala lelo le peuple a gagné bote Fachi chef de l'État maintenant avec 37 ans autorité kozwaka sikour bomoni bandoke tango crash avion esalamaki nanu te bato nyonso babanda koloba kaka bolamu mais je me suis posé la question ndenge nini crash d'avion esalami kaka boye bango nyonso babandi kolo autorité morale na biso zonga Kabila zonga na masolo politique est-ce que balongola ki na politique azawana en tant que sénateur à vie c'est-à-dire sénateur à vie a kende kofanda na homme de vieillard na sénat ala la kana epongi parce que ça saleli pe mboka na biso 18 ans, mais peuple congolais va bénéficier à ta le comment mais ce qu'il y a comme on a immeuble Joseph Kabila Kabaye ce qu'il y a na Maroc
okei na pays songo immeuble Jeannette Kabila Kabange mais immeuble na yo congolais eza wapi nde bomoni cher combattant lelo oyo barevers jadi Kabila alobaki ke non je respecte maintenant la constitution Ramazan Shadari Yakawa zala sikoyo dauphin akomi dauphin. C'est-à-dire, dès lors que Ramazan Shadar a été désigné dauphin, c'est que pour Kabila a posé un gars le sous-sous. Maintenant, règne et zongi na mona mboka 100% quoi congolais. Détonation. Félix toyebi pa na bango bote. Yo mona kate récemment tango bana. Ba monike masolo ya kelasi e bandi. Ba kendeli limetete. Bamonaki maman Marthe te parce que bayebi ke maman Marthe za maman ya chef de l'État la Pétignas toyebi yango na cher combattant kala mingi pete peuple congolais va se réjouir parce que Félix a sali d'abord et loko ya liboso ya mukeka c'est-à-dire quoi lokola ba congolais nyonso bazana makoki ya kokoti sangai na bandako na bangote ou bien ya kobenga ngai chez bango te ngai moko nazokota na ndako na bango na ngo akoti te gratuité te onzala mutu ya soki nani bazotanga ofele otala bosiko bato oyo banyokole biso kala tolimbisi bango keno tosala coalition mpona koede mwana mboka Félix na programme na ye toboyi na biso bitumba lelo balobi te programme ya gratuité wana ezalaka ya biso et bien sûr tondimi ezalaka ya bino mais bosala ni banda ko bazotonga na kancha chwana ezalaka pe programme na bango tondimi mais basalango pona basalango te pona c'est que batwana basungaka Joseph Kabila te moko bozo condamner Kabila ezaka Kabila moko te entourage yebe kaka ndo ba mibi yango ni tozola ba cher combattant les poissons ndenge Tshisekedi aloba les poissons justement commencent à pourrir par là tant to banda ko kende tant to zaka na mboka na biso la tête na biso ezaka nani pourri ezaka déjà ya kosala nini moyen oyo lususu évoluer ezala kité mais oyo nzamba uti kotinda biso cher combattant fatibe beton muto ezosala nini idaba ziva yango na boyokaki kiungo wakumonza baba kiungo alobi nini ah yo lingo zonga na mboka bozolo baka Félix atamboli minga zobaluka zoma tozokita Félix azana ba verbe facile ya convaincre nango communauté azana ba verbe ya bien ya convaincre nango ba investir mais yo ko convaincre bango na verbe ni avoir ou bien soyez calme chef de l'État lobi boy Idaba sifa viva ngai nazawana pona kobenga ba investisseurs nyonso baya bana ya mboka ya Congo bazwa misala je vais le faire et puis ba investisseurs na bakozala protéger bakozala sécuriser yo mone cher combattant mboka tosali autant d'années misala ezalaka te mutu aye po apesa ba congolais misala yo ozo telema ndoki ozo lobaka no tokosala par tous les moyens toko déstabiliser mboka po ba investisseurs baya kendo déstabiliser so oyoki na est te ba rebelle tout la mwisi idama diva ozo bisabino na est bana ya mboka wana bande kona biso baza kuna bako fêter na bango na kimia parce que ba congolais o ba ya kuna Congo eza moko en tant que pays moko tozana chef de l'État pe moko soki bato mususu mal intentionné bazokende soit bakamati pe oya bango effigie mes chers amis
base viva. Vous voyez que Elongi ya Kabila les a déjà périmé. Impropre à la consommation. Ils ont le col de sardine, ce que poli au Fongolia. Vous avez côté les mains, Elongi ya Kabila les a sort. Bah, oh, bah, ça tombe en est-ce que ça va te aider à faire? Et ça peuple quoi? Bah, Ingi comme Elongi wana ta muke te. Maintenant, tant que vous avez l'ongolé nanu tokomi na élection te elongi wana bozo chango pona parce que toyebi que toza na chef de l'état kaka moko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. C'est lui le garant du bon fonctionnement ya ba institution. Alors ceux qui beaucoup ti effigie na yeba tie esika nyonso vous devez respecter parce que l'individu kaka photo wana c'est toute une institution. Ceux qui aussi mbiango okozonini maintenant ozomona bato musu mes chers amis on a kosepelisa lokola l'événement il est na kolwezi tango bazotumba effigie à chef de l'état gouverneur azagite ba service ya mboka azagite yango to lancer message boye ida basiva ba service nyonse ya mboka esengele ba changer bango bote. Nous voulons cette fois-ci consommer l'IDPS. En air, IDPS. Service Nyons, IDPS. Parce que IDPS 37 ans au Bissoto Sali, et ils 37 ans de formation. D'accord aussi? Talaba papa au Nyons Mikolo. Talaba politicien. Talaba papa au Mikolo. Nayango Tozé, c'est bien mes chers combattants. À partir de la détermination du peuple congolais, parce que Bélé Babanda comme tout. Que deviendra l'IDPS après la mort de Tchéni Tshisekedi? Les autres voyaient après la mort de Tchéni Tshisekedi, IDPS au pouvoir. IDPS au pouvoir. Viva! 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 Parlement debout ACP, viva! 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 Félix, chef de l'État! Oyo kotuna lisusu IDPS kokoma ndenge nini ntango Tshisekedi akufi parce que ezalaki question ya bamiyibi bandoki parce que bango nyonso bayebaki ke esprit ya peuple congolais ezali concentré et pas IDPS. Lokola Tshisekedi akufi c'est que pour na IDPS pour na prise du pouvoir na Congo et comme déjà page tournée lelo siko botuna lisusu IDPS ekozala ndenge nini tango ekoko tango Tshisekedi akokufa Tshisekedi akufi IDPS akomi na pouvoir. Alors chers combattants, nous allons conserver ce pouvoir le plus longtemps possible. Est-ce que le pouvoir tout ça on peut une année 2 ans 5 ans 10 ans bomba masolo facha zo kende ko signer na ba bomba yo zalaka tango bakutana na ba bomba ya monde yo zalaka yo fandana zelande bulo bote Yangwan cher combattant tango ba investisseur bazali koya po mboka na biso bana na mboka bazo misala cher combattant ezala oza muti alamu ozo musa musala muti ape perdre ozo musa musala muti apalo ozo musa fachibe Yangwan bozo mon cher combattant tous les investisseurs connaissent mieux merci que na décembre moyen ba ya nyonso ezate to pesi bango tamba fêter ba fêter na ba famille na bango na bana na bango janvier février na Congo ndenge boyokati facha yebisi ba congolais o ba fandi bisika nyonso bozonga na mboka ezama sekite bande wananga imaginez-vous ezana bisika mususu nzela donc net bokasi 18 ans. La route principale qui mène au marché central est Béba. Il y a un même au gouverneur à Yemikolo, Gentini Ngobi. C'est comme ça, là, moi. Salam, salam. Yo, bandit, Kambiakin, Bopet,
mais obandi pe ba voyage ozenge ndeko lokani tika bisalela mwanza yaka o se concentrer parce que peuple congolais baza na posa bomona Kinshasa engenga Kinshasa comme propre tomoni neti yo pe bandi na komi na buzoba lokola batu mususu babanda koloba ke non mboka ikende liboso te ozokosa mboka ezokende liboso fachibe tika yangwana ba ministre ya Kabila zaka na ba ministre te baza ba ministre ya mboka soki bozo kanisa ke bokoya na oya bino programme parce que souci na bango ezaki nini ke ndenge to gagner majorité ya ba gouverneur na ba sénateur sénat parlement ezaka ka biso c'est que biso nde to kozala liko ba mikosi Chamuntu chanzambi cha facha za yanza asa toujours likolo bozo mona te bisika nyonso akei wana eza bisika bandeko na bisi lamuka lala batambola vérité des urines lelo vérité des urines ekomi wo page les passé vérité des urines okei mpo na vérité des urines ozimwa bato moke mais bomonaki faci lobi te France est tombée bana mboka ba français ba congolais bofandi na France félicitations pour Nabino diaspora o bozali na Europe félicitations pour Nabino pona o bozali ko sala tozo zele peto yokason ndeko na ngai yokason azape na kati ya masolo wana yokason tango komona biso base eza sima na yo bisika nyonso kotambola ezala na Europe Allemagne bisika chef de l'état kotambola oyebisa bato nyonso keno IDPS ekale toujours IDPS ekotikala kokufata mokolo moko bango babanda kokanisaka IDPS eza lokola palu mwinda Kongo palu molili ya Kongo IDPS ekotikala kokufa te parce que pouvoir ya IDPS eza na makambo eza na maboko ya pouvoir ya ba parti politique ezalaka na maboko ya bakolo nango ngai mutu na créer bord nanga la création de l'IDPS ezalaki autour ya verte que bandeko boyo to créer mo bord na biso no ndenge to komi komona ba parti politique lelo bazo créer yango autour ya tumbaku wana mbo pesa ngamo to ko créer mo bord moko boto benga ngo pe komba IFC PSS ISNS ne pas passe FC papa IDPS ba créer yango bongo te nakosi na kati ya dictature ya makasi ya Mobutu Sese Seko Kukumendo dans sa banque que son nom repose désordre Mobutu Sese Seko Kukumendo wa sa banque que son nom repose batata wana bateli ba ok muto akosaka na biso te bana mai boya bosa combien 1 2 3 13 pas parlementaire et puis bazalaka mieux payé na kati ya dictature balobi ke no jo oyo akosaka na biso te lokola balobi ke parti politique ezalaka moko azokosa toko créer parti politique tobengi yango IDPS Union pour la démocratie et le progrès social lokola IDPS asi pouvoir cher combattant tozobunda d'abord pour démocratie asali nini soki ofandi progrès social ekoya yango mo yango wana bozomona cher combattant kala mingi te tozo attaquer aspect social bote bokolia en désordre mwana lamuki asokoli elongi te ozi musuni wa elalaki lobi yo bote et comment j'ai de avec Fachibe voilà tout que
Lissasa Nangayoka sont Delphin. Les Lissa sont connus. Ah ouais, les peuples gagnent tout. Fachib, hein? Ndeko. Tigana Ebisayo. Ikambuya Fachi, hein? Batundida mususu wana au pluriel. Batundida oya binowana. Batundida. Bazwa ta prophétie moko. Mais bon, on a Fachi tena Ghana. Akendaki, tango azalaki na opposition. Atali ka bo lelo samedi na dimanche na zelo o salle. Na kendo ko prier ata na église wana akotika ko azaka kana entrer. Afandika muke. Pasteur abandi ko kutei ko prophétiser. Mutu moko akotia. Afandi quelque part. Nzamba la kisinga ke na 2018. Tozalia on a 2018. Année prochaine Akoya le sous-sol comme chef de l'État. Azobi ma chef de l'État Namboka naye na République démocratique du Congo. Soka Zalia wa telemaya. Bapio sur vandi kotala. Isayo te. Moi je suis Canaïen. I have not. How are you? How are you? How are you et toi? Vita basi viva. Viva. Isayo te ngaite. Ndebo moni Fachi atelemiye moko ayo pasera na bide yewana yaka bachaki ya mafuta te papa David na Bible bachaka ya mafuta te Salomo bachaka ya mafuta te erenya Salomo nana simba kango nana sagana kana ye soko sakari na pouvoir ya Fachi mbuma nanzo Gendo beta nzambe sima oyo ko beta Fachi siko oko banda nzambe ko beta lewa ozo pota libu comment tozo sabino cher combattant lelo tozo kende ko célébrer za journée spéciale ya base mukolo base balobaki ke bino ba cadre ya parti total bino te boye bisa Félix a retiré signature na dans 48 heures. Sinon, nous, la base, nous allons nous prendre en charge. Félix s'appelle Ayoke Lagaba. Président, solo Azawa Ayoke Lagaba. Il doit y va. Parce qu'on attend une minute à chef de l'État. Mais Azoyoke là-bas, base. Bon, on a dit na ST. Ayoke Bisaki Baoni. Na yeo. Na yoki ba doléance na bino. Ebola ezosil. Période à Kendaka, elle gosso. Aye, atala boy. Docteur Oli Ilunga. Moyibi ma. Mbongo bazotinda mbongo po isunga bandeko. O bazali kobele Ebola. Ya azoka mata pe virus wana zo propager. Mbongo di mara. Ouais, pe tu peux ajur. OK. Po mbongo esala nini? Ndokite? Ndokite. Fachi aye. Lokwela yoke la kapa. Sakana bolingo ya mboka. Atale bokete. To changer nanu équipe. Yo zala kaka wana lokole ministre, mais to changer secrétariat technique. To pesa bango makoki, to tala soki ko simba be ko simba. Est-ce que lelo balo ba suri kamba ya Ebola? Fachibe. Beto. Yo Monique babo to le musuni. Oh! Na démissionné. To landela mboyo. Ina nzoka akamataki mo soki 4 millions ya mbongo salini. Tala bato babanda ko diriger ba Congolais cher combattant. Est-ce que bato wana bazana leso ko pesa biso? Ezala bashadari. Yokana no bakombo. Bashadari. Nyangi koko. Oh, bitakwiri. Bitakwiri kuto bas viva. Yepa bandi ko yebela alobini. Shadari tiko bisalela moi. Kabila kozonga. Fachi ndi aza mokonzi ya mboka. Fachi aza mokonzi pe ya Joseph Kabila. Autorité morale ya ba Congolais nyonso kombo na Fachi be. Beton mokonzi ya Kazembere Kanambe. Eloko nini Kabila sali na 18 ans te oya ko sali na minute oyo. Parce que comment expliquer? Na quelques jours seulement, plus ou moins 9 mois. Bobandi ko lele ni Bomba. Mabe. Bande ko na biso ba militaire oyo bakenda Braza. O bakenda Angola. Bakoya na Congo basalela mboka. Yaka siko simba Congo.
liboso ezalaki bazotika basoda bamilitaire congolais na nzala mpo azwa makasi ya kosima munduki te bokende kobundela mboka na este komisa oyoka bacongolais barwandais baza kuna pilito baloba nini militaire congolais aza na makasi ya kobomata puku te yo osakana na FARDC eloko makasi ke bazalaka ta na makasi ya kosima kobomata puku soki alinga boma puku pota ya me lelo ya kosakana na FARDC mbuma na nini boyoki te a partir ya mosala o FARDC basali coup de chapeau na armée na biso bomoni teke bake koramase 300 tonnes ya munition oyo babombi na zamba mpo bamoma bandeko na biso bandeko na ngai yango wana tozoloba boyi idabasifa Bosco Taganda afanda kuna soki akokufa kuna biso toza kuna te afanda na yebo te parce que anyokoli peuple congolais na yango mes chers amis topesa Faci chance ndenge bitakwira lobi wana bopesa Faci chance. Comment expliquer bisika nyonso tozotambola tozomona ndenge nini changement ezolumba solo wana Justin Bita bisika nyonso tozotambola tozomona ndenge nini changement ezolumba solo na yango mes chers amis nous sommes là pour na kosalela école mutu na mutu esika azali agent ya renseignement bote esengeli to battre le pouvoir le plus longtemps possible tombola maboko soki bonimi yango to battre le pouvoir le plus longtemps possible merci. Bonjour président. Bonjour mon frère. Toyeli sous le lot, les hommes qu'on a bino au base a décidé qui pour retirer président de la République nationale actuelle, qui président il y a eu 2 PES a signé un contrat à Genève pour retirer signature naé. Alors qu'elle a qui bino et puis le logo mémier dans la magistrature suprême, maloba ezanayo ni sentiment ni bozana yango par rapport à action en mon frère, et c'est un moment où on a mis ezali ebele ponani parce que ezali mukolo oyo Nzambe ayokaka kolela peuple congolais à partir de décision ya ba congolais ba combattants ba congolais bazaki na posé un changement bayaki komona à partir ya intuition na bango bamoni ke non eloko oyo bandeko basali oyo tobengi bato ya opposition tozalaka na bango na opposition eloko basali ya kokamata mokumba monene boye okamati mokumba opesi yango vélo akumba abenda tracteur vélo Martin Fayulu abenda tracteur oyo ezali peuple congolais ekosimba te et puis à l'époque lokola bandeko oyo tolingaki tokenda na bango na élection bato ya FCC avec Chadari à la tête bango babanda komibenga ezali machine oyo ezali koécraser mais ezalaki machine oyo eza koécraser mais bakamati vélo batie vélo liboso po babunda na machine wana nde biso bacombattant de l'UDPS biso bacongolais tomoni ke ça c'est une erreur lokola balider basali lisanga na bango na poto kuna esika bakendaki po bapona leader oyo akorepresente biso na élection bakei kopona Machombe biso tolobaki pas question mpona oyo ya biso ya UDPS retirer signature nde bomonaki mwana mboka Félix oyo azalaka d'abord président ya UDPS ayokelaka base ayekoloba ke non lokola base na ngai balobi à l'UDPS c'est système ya pyramide renversé masolo nyonso pouvoir ezobanda na base ezomata jusqu'au sommet soki base baboyi ata osali ndenge nini yango wana omonaki biso base totelemelaki mwana mboka Félix notre ex-président ya UDPS totelemelaka ye ayaka ko retirer signature tango retirer signature toyebisi zonga tobanda campagne nde tobandi campagne lelo toza na masolo musuma na mboka. OK, merci. Muto yo bobengi lelo vélo o alingaki akamba mboka andimi koyamba loboko ya mokonzi ya mboka asengi réforme ya institution ba pesa pe poste baloba na yo. Ba poste ezate, poste eza mokili. Vous comprenez?
ye abina na ye tostopesi ye pose ya kobina abina na ye problème eza te ye azoloba ke mboka eza na crise te ye ozomona te naza na bonne santé omoni ngai nazosala AVC tiko nani oyo azoloba ke mboka eza na crise te ye afanda na ye lokola ye alobi ke ye nde aganyaki élection ye nde aza président akamba mboka total alors soki azoloba biloko moko ke il faut tokende na biloko boye na boye tala nanu ndenge azoya kose contredire ye moko alobi ke ngai nde nabimi chef de l'état le président élu en même temps azoloba ke non tokende na négociation tokende na transition il y a 18 mois 18 mois wana tozotuna ye sikoyo nana kozala chef de l'état ye moko azoloba te kaka Félix azala chef de l'état c'est que ozo reconnaître Félix azala chef de l'état mon frère c'est une distraction alors atika ba aventure ye moko yebi ke ngana leki na mobilisation yebi c'est que général Ilunga Neville aleki yo ayakao na liaka ye 3 points ye moko yebi na ayakao même nzambe na yo assemble kana yebi ayakawa na liaka ye 3 points akokaka na yeti biso nde bakolo masolo ye afanda na ye omonaki eloko esalamaki lobi te kabucha bango balobi ke basala meeting omonaki meeting na bango te kasi bango balobi ke bango baza na 62%. Siko bato bayaki kosala meeting na parti na bango soki esida wana soki esida bato bazaki wana nde 62%. Nazobenga siko bato wana nyonso lelo baya kuna na base bakosantire eloko lelo leo toza na mama ya meeting libanda ya permanence na biso mpona kocélébrer jour oyo toyebisaka Fachike retirer signature ayokelaka base lokola ayokelaka base bakofete eloko wana parce que lelo koyokela oyo ayokelaka base lelo akomi Fachibe beton matondi mingi président malgré tozana fête lelo ya base mais dimanche tomoni président délégué Jean-Marc Kabunda a tweeté à lobby a stoppé la négociation entre FCC na Cash. Nini ezoleka mbutu to kimi ezali. Mon frère, FCC Cash ezali coalition. Coalition wana FCC bazana autorité morale na bango. Cash bazana autorité morale na bango. Mais autorité morale ya bato wana nyonso c'est le président de la République démocratique du Congo parce que bango wana nyonso bazo composer lisanga ya FCC babengi bango ba congolais bao bazana lisanga ya Cash babengi bango ba congolais nyonso bazana président kaka bo moko Fachi Beton. Maintenant tozo mona comment expliquer même biso tango tozaki na opposition yo banda comment effigie ya chef de l'état partout et effigie ya président otozana ye o tango azalaka opposant obanda comment na ba effigie na ye partout ezalaka te tobanda komonaka Joseph Kabila tobanda ko respecter ba effigie wana ba photo tobanda ko respecter yango parce que toyebi ke biso toza bato to respectaka loi toyebi ke effigie ya chef de l'état ezali inviolable parce que territoire mobimba ya Congo ezali ndako na ye mais comment expliquer tobandi komona par-ci par-là bazo matisa effigie ya Joseph Kabila sénateur tant bozo sala biloko wana sénateur mususu ba hotel me bochela ngape effigie na ngai awa sénateur mususu termi effigie na ngai bochela ngai bozo mona te za désordre toza na président moko ndebo mona ki ba congolais lokola ba yebi ke Kabila elongi na ye ezali inconsommable impropre ezali périmé population linko mona yango te maintenant tant bomoni elongi na yo na ba matiango quelque part ce sont ezali ba peuple congolais qui se sont pris en charge ezate ko parti politique songolo pakala bakeyi balongoli yango mais tomoni eloko mususu ban elongi effigie ya chef de l'état Kabila yebi ke président de la république na ye kombo na ye Félix Kabila yebi yango ata lobi ke nalina kenda ata no Kenya soka komi kuna batunie président na kombo na ye na nani Kabila ye moko lobi mon président s'appelle Fachi Beton mais au moins sikoyo effigie ya Fachi Beton président na biso nyonso bachango quelque part ba individu moko boye mal intentionné ba latisi bango ba tricot ya parti politique ba keyi batumbi wana za buzo il fallait que to batumba ta effigie ya Jean-Marc parce que yende mukolo UDPS actuellement
il fallait batumba effigie à Augustin Kaboui. Mais yo kendo kokamata effigie ya président de la République démocratique du Congo otumba yango. Et puis tant bazo tumba yango wana gouverneur azalaka wana. Ba service ya province wana baza wana. Ba service nyos baza wana. C'est là que nous avons compris que non il y a eu complicité. C'est-à-dire bango ba moni que non lokola batumba ki effigie à Kabila, c'est-à-dire baza batu ya IDPS. En bon, c'est que nous avons compris que batu nyonso o balingi changement na mboka baza batu ya IDPS. Parce que batu balingi comment elongi ya Kabila te. Zaka batu ya IDPS te. Peuple congolais nyonso yebi que Kabila salela bango mabe mingi. C'est ainsi que biso avec notre président Jean-Marc Kabunda Kabunda on a zopesa mbote mingi on a sagesse na ye na détermination na constance na ye amoni que non oyo ekomi kosakana yende mokonzi azali kokamba cash atali amoni que non c'est qu'il y a eu complicité. Comment tina denga bazo salawana bazo tumba ezozo moto ata policier moko ya kité. Il faut pas établir ma solo totale erreur et d'où il faut nécessairement le sakani na effigie à chef de l'État to suspendre d'abord toute forme de négociation to sala kana bango etali ba makambo ya ba mandataire public ma solo mususu to suspendre yango jusqu'à nouvel ordre. Biso base to sepeli na position ya président Jean-Marc Kabunda Kabunda o alobi ke to suspendre nan po total d'abord makambo ndenge ezali to sepeli na décision wana. Merci président. Nabanza bozali prêt ya ko assumer ba conséquences nyonso ko koya na ka o coalition ko simbate. Mon frère, mais au PC déjà réponse. On l'a dit que vous êtes prêt. Biso sera toujours prêt. Vous voyez bien go. Biso sera toujours prêt. Ce qu'on a levé attendre la minute que toqué, bah ok. Mais nous sommes les gestionnaires ya masse. To yebi ndengani ya ko gérer masse. Soko ba obalukia obalusi caméra comment on va ebele batondi. To ko ki jamais ko yebi sabanga allez toqué non. Tozo tala parce que état actuel est état ya réconciliation nationale. État actuel est état ya kotonga mboka. Ezala ba oyo za mutu ya FCC, oza mutu ya lamboka mutu ya cash, soko za na bolingo ya mboka na yo ya kato sangana to accompagner chef de l'État. Félix Azaka président ya école Songolote ou bien tribu Songolote, aza président ya batu nyonso zo mona tetango so matazo kitana azo luka intérêt général ya Congo mobimba. Donc biso tokoki ko se précipiter parce que étape obiso tozana yango eza étape ya koluka kimia tolingi kimia ba congolais ba kufimi tolingi se makambo ya ba affrontement eloko tokoloba ezaka ya lisanga ya PPRD bate ya batu na bango. IDPS n'est pas un parti de milice parce que IDPS sokotali aucun membre de l'IDPS aucun dirigeant de l'IDPS atikali kozala na sanction mais bango bazana ba sanction. Chadari Wan a sanctionné. Et puis c'est un papa très impoli parce qu'il y a une période où on a ce que fingi maman yo pesa nini finga maman yo so yo que biloga bon na IDPS. Biso nous sommes bien éduqués. Vous comprenez mon frère? OK, maintenant di mingi président on peut faire contact na yo on a ba bazana na maloba suka. Maloba na nga suka za ya keno. Biso tozali peto kozala ngai général Ilunga Neville. Nazali général ya ba combattant. Général. On a masse. On a coupé sa bango itinéraire. Donc le Félix a comme un chef de l'État. Ngai na zongi na ngai général. Et quand ça a été babengé président Félix babenga ngape président Neville. Yangwana ngamona ngai na tikali siko général. On a ko kenge la masse, ko kenge la population. Et si ka bazo sakana na boko za Félix ba kokuta biso na ata pona ko simba manduki to simbi yango. Ngai général na spécie batu nyonso mbote ezala ba bazali banda ya mboka nazomona baninga nanga baza ebele parce que lobitango ezaki anniversaire na ngai na monaki ba commentaire ya batu ebele na pesi batu wana nyonso mbote tozali et puis sans oublier moninga nanga mon ami intime Yokason Delphin Katen wazakuna na délégation à chef de l'État na pesi mbote mon cher nous sommes tozali pe tokozala yebisa bana mai nyonso bazali banda ya mboka topesi bango mbote sans oublier baninga na ngai ba combattant ba collaborateur na ngai nyonso nazali na bango awa
nakokoka mpe kotanga bakombo na bango te nazomona babenjamin balola bakoketo ebele bamusi bakei en tout cas sans oublier moninga na ngai oyo tobundi na ye mingi tobundi na ye mingi na marche botala moto na marche abanda kokende na marche akendaka boite akendaka baninga na biso soki oyo boza libanda ya mboka bokanisaka mpe ye nano tozwi misala te mais ezoya mais en attendant bokanisaka ye makasi parce que aza grand guerrier Jean Simbou bokanisaka ye aza combattant mpe aza président ya cellule ya pembeni ya Gombe awa azosalela parti na biso mosala baoyo nde tosala na bango affrontement na baoyo bozomona tosala na bango baaffrontement oyo na badipe ya la police ngai numéro na ngai ya contact mpo na baoyo bakoluka bakutana na ngai tosala bango ezali plus 243 84 0 96 96 45 84 0 96 96 45 soki ata mwa eloko tindi wana ata mpo na ndeko na biso ekokomela ye biso tozali wana bosunga biso nous combattons ntango bokozonga na mboka bokokuta mboka oyo bino bokutaka bokimaka bokendaka me mbala oyo bokokuta mboka wana ebongi na faci béton armé merci beaucoup bana mboka merci tozali wana général apesi bino nyonso mbote merci